batali ba Christo Oui, voilà na bino nyonso bozali kola na biso de partout tika to ça mbote na Peter Tiani l'excellence à la simplicité et l'intelligence non exploitée wazali mokambi pe mojalisi. Il y a Tandoké et Perfect Télévision et plein succès. 2 ans déjà, ça s'est fait. Félicitations, Perfect Télévision et Kokisi Miboumi Balé, Banda Yango et Banda Kassitoli qui a été Tokole qui ça bon moment. Na Mayo to Salibno pendant 2 ans. Et la place peut-être bon qui va faille, vous voyez que gestion na bino et ko sunga biso pona ko bakisa. Mayele mususu ko pesa bino, biloko ya qualité ka ko le to pesa ka bino. Merci na avec l'infuka. Merci. Na baebanso baza kokamba biso na réalisation kasi boyebi na émission église et réalité to yakabe na ba sujet mike oyo eza ko ronger église ya mboka na biso eza ko ronger bandimi ya mboka na biso yango nde to yakaba baebanso publiaka na ba réseaux sociaux biso to yakana ngo pona koyeba soki ezali engebene na makomi. Et sans tout cas, si tu as un biso mon côté, tu as un mobiangami moko, tu as mobiangami na biso spécial, na ende to sombi ki nyaka penza ma akanisi. O moko melo to zesu na senga ko yamba, le révérend pasteur Placide Moulaba, o azali bongo moko na kati ya langa ya tata na communauté monene oyo azali ko kamba kasi to zongisi parce que bino boko se pena lenge na ya ko sala musala nzambe lenge na ko répondre iyo pe ko loba bo solo na mayoza ko Roger, Église, Yambo Canabiso. Shalom et bienvenue l'homme de Dieu. Shalom Ndeko John, merci de l'invitation. Nzambe alola akanselayo pour na musala makasi édification aux osala. Amen. Na bande kono so ba kolanda biso, ozako yebisa baoni. Bande kono so ba kolanda biso, nzamba pambola bango, nangena bisabino ite bo pambwama, bo changer chaîne te, bo se déplacer te, ceux qui makoki opes ya kolande opesa melabino. Voilà, makambo kitoko tokolobela lelo oyo kopambola biso banso. Voilà, makambo kitoko tokolobela oyo kopambola biso masoto kota directement na ba mituna mi biso to na sujet mi ko tokolobela mokoma yalo tokolobela bongo quand l'amour nous trouble. Quand l'amour nous trouble et ni koloba nini sujet o tokolobela yango pona nini bolingo tango ekotisaka biso mwa iki tango bolingo e ko bouleverser biso makanisi bolingo tokolobela bolingo. Ya mwasa mobali ya moto nzambe ya bolingo ya miemanso otomona bolingo nde nini bolingo troublaka mutu pona nini et to kolobela bongo différence lelo ko sala passe to komona ba bilenge miike ba ko bala na main to ya divorce to ndia ko santé so ke na ba tribunal de paix omona ba ndeko ba kwela ni ba ina ba jeune bilenge ba ko kabana to ebite pona nini to komona est-ce que ezana bokese ni to différence entre mabala ya tango ya kala na mabala ya lelo nini eko sa que mabala ebele esimbate pasteur Placide Moulaba azali moko ya ba pasteur o basunga kabato surtout apesa catholique mingi na ba kwelani nde lelo to se prêtre na to lobela si l'homme de Dieu quand l'amour nous trouble okoki ko pesa biso makanisi na yo to préambule peut être to kota na kati ya mituna mizike. Merci Namotuna wana Ndeko John. Quand l'amour nous trouble, Sokotali na pembe nango, il y a 3 points de suspension. À côté, il y a thème to sujet wana. Nakati ya sujet yo, nazali kolobela bolingo en général. Pe bolingo singulièrement otobengi agapao. L'amour dans toutes ses formes, ou sous toutes ses formes, parce que tu as 3 sortes d'amour. Oui. Tu as un amour ya bondeko. Kat na nzambe, oto benga ka agapao. Tu as un bolingo. Oto bengi fileo. Bolingo pour l'appartenance ya na famille moko. Tu as un bolingo, oto bengi fileo. Bolingo kat na mwasi na mobali. Ces 3 amours ekoki ko troubler biso. Mais j'aimerais plus na lobela sur l'amour eros. Parce que yende mama likambo nyonso. Sans eros, bolingo agapa we ozalate. Donc bato bolinga na bolingo nzambe, il faut pas exister nano. Pour pas exister, il faut bolingo mwasi na mobali ezala. Bolingo epesaka bulu yeke. Bolingo memaka mbilinga. Bolingo elangwisaka. Bolingo epesaka denge. Bolingo epesaka denge na tina mibale. Denge ngiko lobanini, bande ko pete ba ko liboma, bolingo ko pesa liboma, bolingo longolaka kimia. Bolingo pesa ka bulu yeke,
yango mona ke mususu ki mwana bandi kolinga sika surtout mwana mwasi tango bandi olinga sika tango akutani na Diego Kao ya vi na ye moto aliposo alakisi ye nzela ya kokoma tata to mama omonaka mwa motu eninga na kizaleli echangeaka ata na bakolo na okoma esika wana ata na bakolo bolingo echangeaka moto bolingo eningisaka na ntina mibale ntina liposo bolingo epesaka mobulu na motu soki ozwi te bolingo oyo ozozela ozaki ko rêver sorte moko boye amour une manière là d'aimer de la part de ton partenaire mais en pratique tango pesi motema okomi ko vivre makambo mosusu contraire na ba kozela na yo bolingo oyo ozwi te ekoki ko modeler ekoki ko déformer comportement na yo ekokomisa yo kanda kanda ekoki kokomisa yo infidèle ekoki kokomisa yo têtu ekokomisa yo insolent ekoki komema yo na répugnance ya partenaire na yo ekoki kokomisa yo renfermé na yo moko pe ekopekisa yo opesa bolingo ndenge esengeli tozongela pe wana ilolenga mibale oyo ememaka trouble bolingo ezomemela trouble na vie ya moto eza soki okutani na bolingo moko oyo bapesi ezali au-delà ya baattente na yo bolingo eleki mosika conception na yo ya bolingo bolingo eleki mosika bolingo oyo ozalaki koluka yango mpe epesaka denge ndokoki komona moto tellement ke bolingo ekomi fou moto wana ke kosimba kisi po akanga molongani a perdre ye te oubliant que molongani bakangaka ye nde na bizaleli bolingo soki okutani nango oyo elekeli yo makasi ekodévelopper jalousie moko exagéré mal placé na motema na yo okobanda osala zuwa même mpo na moto azomérite zuwa na yo te okobanda osala zuwa même esika okoplace yango te oyo tobenga jalousie mal placée tout simplement parce que tu veux garder cette personne mais mayele ozosalela bizaleli ozosalela mpo na kobatela ye ekoki kokoma mabe ememi yo bungisa bolingo wana ya misato soki moto azwi bolingo degré moko eleki baattente na ye ndeko John moto akoki kokoma na impression ya kovivre dans les airs c'est comme si abima na ye na mokili akoma kovivre na mokili mosusu moto akoki kobanda kotika kovivre mpo na ye akomi kovivre kaka mpo na moto oyo alingi or avant d'aimer l'autre je dois d'abord m'aimer moi-même donc Bible zoloba tu aimeras ton prochain comme toi-même c'est cet amour que j'ai pour moi nde nakokende kozwa yango na pesi yango na mozalani to semblable nanga mais soki siko bolingo wana eleki makasi nako perdre contrôle nako perdre contrôle wana nde omoni moto akosala n'importe quoi devant n'importe qui John tozalaki bana mike tozokola biso nyonso na kati ya mokili mabele na biso oyo tomone ezosalama ke obimi na copine na yo masa na mpe pembeni ya moko boye bolimbisa ngai ya moko lelo ba expression mosusu na kozwa bete yango po émission lelo batu nyonso ifo batu nyonso ba se retrouver mais na cibler plus jeunesse OK donc na cibler plus jeunesse mo na ko developper ya ba yankie ya bilenge po to salisana donc ba parents ba tenir nga rigueur te je serai équilibré voilà okutani sikoyo na love moko boye bolingo moko boye bouger yo motu na banda loba tu commences à faire n'importe quoi n'importe comment devant n'importe qui donc ana master na yo na momi na ye yo pena oya yo bokesko na kati ya flamingo ko bolo moko boye batikeli bino chambre moko boye ya moninga batikeli bino même lit bino mibale donc deux couples na mbetu moko bozoyo kana sonité que bolumbu ya kopi na moninga ya kopa moninga na omona na moment na bolingo ezo aveuglé or l'amour vrai n'aveugle jamais l'amour vrai est voyant l'amour vrai est fongola misu et monaka et réfléchissaka voilà eza vrai te wana eza vrai eza bozoba parce que moto ya moni nudité ya copain to ya copine na yo
oyebi baposo la musika tina yete peut-être yaza na moi ba makambo bien zotonné salama moi kitoko makasi koleka oyo yaki na ye est-ce que ozomona te ko pese nzela bandola ndembala sima soki bolingo ekomi ko troubler nde omonaka bato baokipe place osangisa nzoto te to ya kosambrase te na balabala omoni mutuka ezoningana bande koningana moto azotindika yango aza te oyo baotindika yango de l'intérieur soki opusani pembeni otala mosusu un responsable mais makambo azosala elongo bani wana elingi bateke prouve nga mpona mona kolingaka ngai non mais eloko tinda prouve na balabala moko est aveugle mais nayoki mokili elobi eske vi na nge eza na maboko na bango so bayoka na bango nde place bolingo ekomi mabe tellement troublé oui eza nzembo mokili nayebi ke eza nzembo afali oui nayebi ouais je ne suis pas un hypocrite John pasteur ayokaka mpe na kala na ndako ya ndeko na biso fali nayokaki yango wapi na mutuka non alobaka na kati ya mutuka te nakenda mpe bafete non baotia musique na fete ka po place na se référer na partie oyo concerné sujet to lobela. Je n'ai jamais été un hypocrite. Voilà. Alors, j'étais en train de dire, moto soit comme un niveau ya oloba, vi nangeza na maboko na bangote. Engyo loba ki aza na poso yoka motuté. Akangi mato, il est essentiel pour naye à exprimer sentiment naye. Il ne dépend pas de vous, il s'en fout na obino bo kansano bo yoka. Bolingwa bongo nde lekeli moto. Ozolanda, elekeli moto. Nazwali sunzemba muswa mukili nayoki mutu mwa zo yemba lobi zwa no compte nanga na bosa nkomba mutu wangu atanga zwa na yo nyoso zwa na yo compte nanga musicien muswa yemba ka lobi kamata nzoto nanga tia ngo esika nyoso yo lingi na mi pesi mobimba na lingi ata distance mukiete. Mon ami, nous devons réfléchir. Quand tu dis à quelqu'un que na pesi yo nzoto nanga sala nango nyoso lingi donc ozo pese nzela ya kuamvute yo akokanga yo na kisi akosa na yo nyoso bisika wana bolingwe baby bolingwe koza lolenge wana te soki bolingo naturel na ebite na ebate soki bolingo na sola masube kenda ensemble bolimbisanga omona na ba école côté ba soubela mingi na ba mur école oyo ezwa peinture peinture moko incolore po batu bayaka kosala ko se soulager wana mokuta couple bagumbami na bango wana basa makambo na bango nde sika bolingo etroublaka. C'est le comportement de gens au bolingo troublé va perdre les bons sens va perdre la raison. Et si ka bolingo ezo troublé ndoko mona batu bazana kati ya ndako bazaka na bana aoyi ba bolingo oyi ba parents bazate ba responsable bazate abosani ke bana bangwa mike ba osakana abandi ko sala bosoto na ye na salon sans tenir compte ya ba danger ezo gete tant ba ko surprendre bango nda surtout que batu bazala ki awo mais wana ezo koma mabe. Je me rappelle d'un frère en son temps azaki ko linga ko lula frère sœur moko akotaki na otobengi l'érotonomie donc une pathologie là ya bolingo oyememaka obsession amoureuse bolingo elekeli epo na mwasi oyo balingana nano te. Alors à notre époque na ba sœur na ba frère na permanence tozolala ya kosangana sika moko sans que makamba mabe eleka. Mais lui maintenant a kekolala na sima ya sœur moko o motema na ye e bandako lula c'est un peu Taylor Van Damme nzoto penza nzamba sala e forme acoustique frère akonga akoka kanga motema te obika kenda ko diembela ye na sima frère asala bosoto siko sœur ayoki ka ke mouvement moko bo inhabituel. À sentir mouvement moko irrégulier na ba séance na bango ba prière abwa ka loboko boya bloka penza frère obi ke pesa mabe frère bandio senga ba bolimbisi me ya gangi frère makamni ni yo sa na quatre église tia senga bolimbisi ba bloka eloko la stylo tu vois un peu pour nani frère azanga qui maîtrise kolula eleki or so komoni kolula sœur wana yaka aborder ye solo la na moi si ba négocier na ye ozolanda yaonga na kamwa même bateau bakendo violer basi na kamwa makasi John moi si ba solo la na e
secret penza convaincre mte maman c'est ça non yeba roloba voilà mutalo ba pasteur pasteur mutazo loba pasteur Placide nda loba moi si ba solo la na et même nzambe pour gagner église ana loba o ezali épouse ya Christ Yesu pour gagner épouse na ye Ésaïe chapitre 43 verset 1 tikita nase alobi puisque je t'aime. Puisque tu es considéré, tu as du prix à mes yeux, je livre des hommes à ta place. Ésaïe combien? Ésaïe chapitre 43, verset 1. Okititi nata 4, 5. Ésaïe 43. Verset 1, tiatati na 5. Puisque je t'aime, Dieu a parlé. Alobi nalinga kayo. Naoka babatu po na yo. Nzambazo exprimé bolingo na ye. Ozolanda, Jésus-Christ pas ya Pierre, azo zelape bolingo en contrepartie, quand bien même bolingo les ala qui a gapao, il voulait savoir si Pierre l'aimait, Jean chapitre 21. Azo tu na ye, même tu, ya lobi na lingara yo. Bon, lokolo lingara bate la bibouele nanga, 3 fois. Et là on y nazo lukawana, ba exprimer na ye bolingo. Bolingo socle nango mune nezana maloba. Pour jeter un pont, o ezo longola âme na yo to esprit na yo c'est louli. Et qu'il ne convaincre l'autre âme pour ya rejeter à l'hyposo eza bolingo eza maloba pardon soko yebi koloba ban astuce mususu ezo ya na sima mais ba te belé ba yebi koloba leo bazo souffrir na bolingo pasteur mutu yebi koloba souffrir comment souffrir akebo alingi mutu pas mi pesi mais mona ba libala ezo simba te izana ba kwak belé libala soki ezana ba kwak ba raison eza multiple. Non, tu as le sujet moko, c'était le vendredi. Sujet tozo lobela quand l'amour nous trouble. J'ai dit ceci. Notre manière d'exprimer l'amour, ils ont reflété au ezala qui enfance nabiso. Nous reflétons l'amour ou nous exprimons l'amour de 2 manières. Parce que l'amour, c'est le rendez-vous du donner et du recevoir. Notre façon de donner l'amour, ils ont sa place de botama. Ba condition to kolela nde to vandela na mabuma ba maman na biso. De même notre manière de recevoir l'amour qu'on nous donne na ba conjoint, na ba partenaire, na environnement na biso, ils ont reflété pe ndenge to kolela. Autour na msou comment? D'abord l'amour c'est un sentiment inné. Ils ont attiré une personne vers une autre. Mais on le sent déjà partir à l'iboumou. Tuna minganga baoye bisayo ke bana o ba grossesse na bango linga makate. Bazemi na bango ba mama balinga kangote, ba procéda kana ba tentative ya avortement, soit bano ba papa na bango ba wangana ka bazemi na bango, bana wana bazalaka affecté. Soki ba botami ba développer ka moi ba comportement moko boye bizarre. Moi nana koki kozala kola kaza mawa mawa, akola ka mawa mawa. Donc sentiment moko ya ko s'apitoyer na ye moko. Omoni bana wana ba développer ka moi sentiment moko ya rejet. Bana wana ba croyaka difficilement na amour ba opesa bango. Ils ont besoin de preuves ya bolingo avant ça la confiance. Bana wana ba développer ka moi brutalité moko boyi. Alors associé à cela, tango mwana abotami, le climat qui régnait maintenant nandako ya koleli. Papa na maman, soki balinga na kitote, mwana wana kolakisango na lolenge na olinga tango okola. Soki pakola ki na maboko ya tuteur moko, oyo na partenaire na ye bolingo ezala kite. Mwana wana kolakisango na kokola. De même, ceux qui a koli na kati ya foyer moko, oyo couple zaki kolinga na makasi. Mwana wana na bolingo na ye aopesa akoyeba kolinga. Mais landa sikoyo. Mwana ya koli esika bolingo ezalaki makasi. Na oya koli esika bolingo ezalaki te. Bolingo ba problème ya koswana ya kobunda. Biloko wana eza enregistré na kati ya cerveau na bango. Oya koli place bolingo ezalaki te abando vivre dans la défensive. Hein? Dans la défensive, pona ya yebi ke bolingo nyokolaka, bolingo kembisaka, na bolingo baswanaka, na bolingo babundaka. Alors ya kozwa déjà ba précaution na ye très bien avant pour makamba bongo komela yete. Oubliant que moto ya obala ezate moto ya nyokolaka na bomwana. Voilà.
Oko permettre de placer mon moukié. Sikoyo. Tout n'est belé. Oui, merci. Non, tout nanayo. Je suis là pour ça. Sikoyo moni moi no yo pe akoli esika bolingo ezala ki makasi. École na ya bolingo ya liposo. Eza ba parents na ye. Esika akolela. Sikoyo problème bakuta nango mingi eza nini? Soki neti aza mwana mobali alingamaki makasi na mwana na mama na ye. Akobanda kozela ke mwasi oyo ya kobala to akolinga alinga ye neti mama na ye. Oubliant que oyo ya ke obala eza mwana bato. Eza mama na ye te, bakoli na ba condition moko te, bakoli na ba réalité moko te, mama na ye na mwasi oyo ya ke kobala baza na ba tique moko te, baza na ba tempérament moko te, baza pete na expérience moko ya vie. Et pas isuko ya mwana mobali. Mwana mwasi oyo alingamaki mingi na papa na ye. Akozela ete mobali ya banda ko se comporter textuellement comme son père. Oubliant que mobali okalinga tant yake olinga, tam subaza na ba moyen ndenge moko te na papa na ye. Connaissance mobali naza na yango, tam su yango te. Papa nazaki na yango, nazo chute na kamoko. Je parlais avec ma fille aînée. Bon ba yebinga ba yebi naza bana mibale, bana nga ba bana basi. Ene nanga toza attaché na ye makasi po yena leki ne ba ekara il y a 5 ans. Na solana ba nanga de tout et de rien. Totambola na bango to solaka lokola ba ami. Tabu ezate. Un jour nazo ebisa mwana nanga oya yaya. Na lobi na bangela kayo que mukolo moko banda ko comparer mobali oyo bala nanga papa na yo. Ozele la mobali wana que a se comporter textuellement comme moi. Soko sali bongo tu en souffriras toute ta vie. Obi réponse à pesainga. Obi papa so nangi mobali na komela yendenge mobali azalaka. Tu vois? Je lui ai dit amekoli nga papa na ye. Nebisi non non. Prenons par exemple, moi je prêche sur l'amour. J'enseigne sur l'amour. Dans une expérience, il y a bané belé sur l'amour. On a teyaka. Nazu baka et belé à makambotali bolingo pendant tout ce qui 30 ans dans le baka yango. Donc moi matière moukie na grâce à Nzambeza. Mais mon bali à âge na yo qui ba la terme soit kokisi 30 ans té. Il est pas dans besoin à acquérir connaissance n'expérience en matière d'amour. Donc azala vraiment moi musika nanga na papa na yo. Tu risques ya kozala trop exigeante naye. Non, accepte oyo kolinga ndenge ya kozala mais o edeye aye kolinga ndenge yo yebeli. Voilà, merci beaucoup l'homme de Dieu bande ko bokolanda biso biloko ebele ba pasteur ebele ba comme ça au tabou. L'église va te ya raté, ya ngomo na lo ba bu et ça m'appelle na ba église ebele frère moko ane yankeli banda abi ba sœur beba na kati église. Akena kati église alingi sœur pe ayebe lo côté na ndaku na bango ayoke lo côté ayepe l'église aka venir recevoir ba la kisarete neni batanaka mbetu ba la kisarete ba sokolaka ba sani to bilamba mobali ndenge nini comment ba se comporter soko bali. Alors l'autre zana moto nzambe l'homme de Dieu ça nini eko sala lelo que mabala ebele e umela lisusu te mabala ebele bat mabala ni lelo lobe omona bakabwani nini ezo sala bon le divorce est tellement élevé et là quand il faut ça là que batu babala na ba umela te na mabala c'est l'impréparation au mariage batu pose combien de temps nazo expliquer mukie dans l'impréparation yo monika formation il faut bazwa or batu belé baza préparer na osala amour baza préparer na sexualité mais baza préparer te na osala épouse to époux des deux batu belé baza préparer te na osala parent. Tu sais John bolingo nyonso ba o babali ba osala d'accord nanga et connaissaka moi déséquilibre mukie soki mwana liposo abotami déséquilibre ekotaka période wana soki eza mal géré donc parcours nyonso bolingo eko beba comment Maman pesi bolingo na mwana. Voilà. Ba papa tokoma kosala mwa zuwa muke tokomi ko jalouser bana. Tozo bosa na ke ne bandela bolingo tozaki biso mbale kaka. To ana tonio sopo na biso. Metangu mwana abotami bolingo ya maman surtout ekomi ya kokabwana. A s'occuper na yo, a s'occuper na mwana. Ba maman pesi ko erreur ming basala kayango yo. Ayebite que na moment wana akomi obligé à pesa deux amours différentes. Après sa bolingo filé et pas ya papa mais
bolingo eros c'est pas ya papa mais pesa bolingo filéo et pas ya mwana siko lokola mwana za bébé mwana zolela maman il faut s'occuper na ya bercer ba papa lokola zala qui peut préparer te na kozala parent koyeba que réalité a bongo eyaka bana balelaka na butu mwana soki asubi ekolelisa ye so bolongoli ye na retard papa za préparé pete na koyeba que chaque étape ya mwana ya vie na ye ya croissance na ye ezalaka accompagné na mwa ba maladie moko maman sikoyo oyo amemi ye na libumu tango ba maladie wana ezoya maman ozozala leste te tu sais mobimbe pas mwana parce que la maman communique mieux avec l'enfant que biso ba parents omoni maman oyo azo allaiter par exemple soka bimaki mwana komi kolela na ndako maman santaka yango aoyoka ke tolo na ye bandi kosuwa ezosala pasi automatiquement réflexe na ye ezosala tika na zonga po mwana komi kolela za na posa nanga mais biso ba papa eza bongo te maman zotala pe que na bomba ki mwana na libomo pendant 9 ans 9 mois maman yebi ke kobota mwana ezal eloko mosusu kokolisa ye pe ekomi eloko mosusu sikoyo na ba couple baza préparé te tokobosa na que na mibali na basi to exprime ka bolingo na biso pa bana ndenge moko te trouble mibale zo ya po maman bandomo na neti papa zo kinela ye mwana papa zo ki mama kelele na ndako il est tout le temps parti or d'après papa kolinga mwana lakisi na lukela ye kwanga na préparer lobby quand l'amour nous trouble et andongo l'homme de Dieu oui ndetu bande koloba lelo il y a des gens na libala babala ni sika balingana ki d'abord na ki makangu balingani na fiançailles lelo bakoti na kata libala mbilinga koti bato bele ba kolingana lisusu te bolingo panzani et mutoko ko supporter su muninga te nini nde yo sala bon Ndeko John, cela est dû dans l'impréparation au mariage. Dans l'impréparation au mariage, les paramètres belés au côté en compte. Ils ont abattu belé au baza préparé dans le rapport sexuel, mais bazala te préparé dans le mari ou époux, donc aux la épouse. Belé pe bazala te préparé dans le parent. D'où l'impréparation a des alliés qu'on rattrapé bango une fois commis ensemble. Je me rappelle en son temps, j'ai eu à gérer un cas, il y a un couple Moko Basaki, 16 ans en fiançailles. 16 ans en fiançailles, mettant Baba Lani officiellement, divorcé après une année. 16 ans en fiançailles. 16 ans en fiançailles. Consommé déjà. Consommé 16 ans en fiançailles, une année en mariage, Bakabwani. Bazaki na mwana te, bazaki na mwana te. Siko problème na bakawa nezanini. Libala babanda ko préparer ango déjà tant motoza mwana mukie na éducation ba parents ba opesaye. Je venais de dire tantôt là que notre première école y a amour et za ba famille na biso. To uti na ba famille ndenge nini, to koleli ndenge nini, ba parents na biso, ba aîné na biso, environnement na biso bazala ki ko s'aimer comment. Yami balé pendant la période de fiançailles, Batebele Bazaba hypocrite. Ces gens-là se marient pour les mariages. Pendant le fiançailles, à Bombaki et Zalelinaye, Nalibala Lokwa ba commis ensemble les Zaleliwana et Obima. Qu'est-ce qui fait que Batobaz a la du petit na niveau wana? Ezali, pour Batomingi na période de fiançailles, Baleki Sakatan na bango na ba fitilité. Au lieu ya kozwata na bango pour l'essentiel et kosala l'air à venir et l'air de venir. Au moment où batu baza ba fiancé, mais ba rencontre na bango zo s'est passé plus tout autour il y a ba touchement, il y a sexualité, il y a restaurant, tant qu'on dialoguer et zo zalate. Tant pe ya ko pénétrer la belle famille et zo zalate. Pour les couple mingi peu monde balingana ki bazo kabola na sima non pas par le fait il y a bizaleli na bango mais comportement il y a belle famille ça laisse à désirer muto akoki ko supporter ngo lisusu te a préféré kende ko nyo kwa manaye célibataire que nyo kwa mananda kwa libala pour côté na kati ya famille moko eza chiante permettez le terme donc bato bongo pendant la période de fiançailles babanda mona tina te il y a belle famille. Oyebi, l'amour est une affaire des deux personnes.
Retenez bien ceci. L'amour est une affaire de deux personnes. Mais le mariage est une affaire de deux familles. Bolingoza likambo ngana yo kaka. Mais ce comme likambo libala ngana zoya na simananga na ba famille nanga. Yo pe zoya na oya yo. Ceux qui na zoa qui tentent pendant le fiançailles, y a ko approcher famille na yo, y a ko pénétrer na libota na yo, na ko kakoye ba à quel genre il y a ba semé qui na ba bokilo j'aurais à faire négligence nangawana et ko rattraper nga nanda kwa libala. OK. Na ye na likambo est-ce que c'est important na mwasi pendant que bazana na fiançailles to na kimakangu abanda kokende na belle famille pour mekola bango. Ezaka kapona mwasi te eza important pour les deux. Mobali aye. Mais mobali mingi ba bomba maka ou bien mwasi pa ko bomba nano mobali abi me pa na biso te me ngana kendaka na ngai pa na bango. Ce qui moni mobali to mwasi azo bomba ko bimisa yo pa na bango. Réseau eza mibale. Ya liposo. C'est un aventurier. C'est un aventurier ou azo l'excella yo temps. Azo l'excella yo temps parce que moto lingi o bomba yo te. Nzambe pona ko témoigner bolingo ne pas yé soazela en public dans les eaux de baptême. A Fongoli Likolo Lobi, celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Père Bakisa Lobi, Boyokaye. Voilà. Nzamba bomba bolingo te a témoigner bolingo. Soko lingi mutoko bimise na miswa batu. Ko bomba na ebandeli ezalaka toléré pona nini. Ba parents ba yebite lo ni bolinga bosala. Ba parents ba ko jugement ba parents liposo. Bolingo no so bana na bango na jeune âge ezara considéré comme ba aventure. Mais peut-être bino boyebi que relation na bino eza sérieuse. Avant même moi si toi mobalo n'est pas ba parents ozo zelana no bo sangisa bizaleli so komoni que ça ira ndo ye na ye. Pour ça la bienté le lo memeli ba parents oyo lobio memeli bango mususu lobio no memeli bango lusu mususu André Mutozo ça la casting ya ba musicien et za kito côté sikoyo cause ya mi balé oyo ça la que batu ba bombaka ba fiancé na bango eza mutu ba déception mutu akuta inango alinga présenta ouais alinga présenta alingi na bolingwa solo mais il craint ou elle craint que yopotika na nzela d'où la personne n'est pas pressée yo présenter pas ba parents nae ozomona mabeka ka ezali tango bozo zwa temps bozo bomba ko l'accepter pas ba parents moi ba parents ba aider bino ezate. Moi, j'estime qu'en matière d'amour ou de mariage, le premier conseiller, il faut que les parents. Les parents, le deuxième conseiller, ils sont nous autres, les serviteurs de Dieu. Parce que tu sa toli na bolingonio so réussir lobby. Mais au moment où se confier plus, na baninga na bango ba jeune, au baza moins expérimenté. Mais babota lelo pe ba okaka soni pona ko talisa mona Polé, bon na mobota ko banga ah biso ndeti baluba biloko aboko bisa mona te de peur que o udunya nga mona ngaza bon potangi baluba na muluba bandeko balimbisanga na muluba ngape na muluba. OK mais makambo to solano na plateau na coulisse ba na nga bazali donc ba yoka makambo na loba ba o ba mais boza mingi te même ba pasteur pe ba ko loba na Polé boye azana ya zo na verte nazo rencontrer yo na teaka na ba activité on a organisé pour on lobela sur la sexualité on a lobela sur le mariage quand j'en parle ba nanga bazala wana madame nanga zala wana moi et mes enfants na loba qui tantôt là que nous parlons de tout et de rien en bombaté parents ceux qui ozoka mwana na yo soni soko zo bombela mwana yo obebisa ye tu sais à un certain âge à puberté tangu mwana komaka ko se découvrir pour transformation moi bandi ko salama dans son corps et sa période de curiosité moi na lukaka à découvrir même o batama na kati ya nzoto pe ko luka découvrir l'autre sexe comment zalaka à se comporter ndenge nini bon pourquoi ba parents ba peksa biso makambo yo sikoyo mwana wana soki parents bombelier akweya na toli ya balabala tango mwana kweya na toli ya balabala yango to benga l'éducation diffuse balabala za neloko penza malonga te ya Bartimée na balabala za ka commandeur na balabala za ka mosengi
omoni na balabala nyonso ya mabeza balabala eza lokola poubelle boza kopesa na batoli entre vous les inexpérimentés les novices en la matière bopesa na toli ya bien te na balabala okoki kokutana pe na mokolo azopesa yo toli mais mokolo oyo aeshua aneloko ya malonga opesa yo te. Là j'en appelle na bolingo ya ba parents na conscience ya ba parents pour na koloba ete nous sommes appelés ya ko guider bana na biso ya ko orienter bango même na o etali libala na bango ata soki babali bana bosenga encadrement na biso pas notre ingérence na ba foyer na bango pas notre dictat na ba foyer na bango mais notre accompagnement. Bible lobi na ngai tuna bao baleka nzela wana kala baibisa ondenge zalaka. Voilà, tout na baye baleka na nzela wana baibisa ondenge zalaka moto na nzambe. Lelo yo tumona est-ce que okobisa biso na bo PTP na bo solo po moto ya bo sembo bombaka te. Est-ce que conséquence ali na ba jeune couple ou peut-être ba tolo ba ezara mingi na bano ba kokola ba melani makila o pola kisanga ke na lingaka yo sengeli to melana makila o azuitonga to atoboli lisapona pa toboli ba melani to basangisi yango. Est-ce qu'il y a des conséquences na bloka bon poto ko le makambo libala? Précédemment on a utaki ko répondre na question moko posa kingai sur quand l'amour nous trouble. Je t'avais dit quand l'amour trouble quelqu'un akosala nyonso siko kwiti ya bolingo nde tindaka batu bamela na makila. Or soki tokoti na kati ya domaine ya délivrance nzamba azoloba na biso même pona o etali kolia okolia nyama na makila na yete parce que elimo ya nyama eza na kati ya makila ndenge moko elimo ya mutu evandi na kati ya makila. Voilà pourquoi d'autres religions, juste parenthèse mon enfant la peine okanga babangelaka même makambo ya transfusion parce que makila ebombi makambo ebele na kati makila eza na bomoto nanga eza na bomoto na yo tomoni bato mingi bamela na makila oyebi tango yo ba église a réveil ye nanu te na mateya oyo esalisi mpe biso makasi à part babevi oyo baka isolé tozomona par-ci par-là bato ebele bazwaki délivrance na makambo ya komelanaka makila. Le constat était que bato bamela na makila mingi bazaki kokufa to bakufa ya olandana. So bakufi le même jour te okomona un écart à un jour. Basusu bakokufa un écart il y a une année mais bakufi na la même date. Ceux qui akufa ka le 24 novembre wana pa kufi le 24 novembre mais ba date ya okesene. Ba ebele ba mikangisa ndenge wana. Moi j'irai encore plus loin. Na domaine ya délivrance toza ko evre na yango na moni bana basi ebele bazo connaître problème ya mariage. Azwaka ba conjoint to ba partenaire mais ba bolingo abutisaka na mariage te. Tango suko to continue à profondeur à prière pour consulter l'Éternel, nzamba ye ko révéler vrai problème na bango. Ba melisa na ba semence. Tu sais, dans la semence il y a la vie. Dans la semence il y a le sang. Zoa semence le sperme ya mobali. Tia mon papier pelure. Tia yango. Kamata yango tia yango neti talikola batola ndaku ou bien exposer yango na ba rayon solaire. À un moment donné au kuta papier wana liquide nyonso kauki mais tache rouge etika le sikawana. Tache rouge etika le sikawana. Alors, l'homme est porteur, il y a semence wana est porteuse, il y a vie. Ouais, okende ko partager na mwasi. Siko na moni bana basi belé vie na bango kozala bloqué pour ba faire avala qui est semence wana. Tu sais quoi? Tout ça le langue sujet mso à part. Bon, en passant. Oui, en passant Bible zobo ya ba pratique wana. Il est vrai qu'il y a des pasteurs entre guillemets qui soutiennent cela, mais ngana oyebisayo mukolo tokolobela sujet na ba conséquences na yango. Les gens qui font ça, baza ko s'exposer, to ko exposer bana baso na cancer ya gorge. OK. Pour nanini, monoko na biso ezaka na ba lésion. Ndenge to brosaka. Ba lésion ezamo ba pota mike ekozala non remarquable. Cette semence là si elle est infectée et kokota yo, ce qui est un microbe ekozwa yo.
oyebelo koni ba jeune surtout ba jeune chrétien ba osala aboyi ko ken un rapport sexuel parce qu'il s'est dit le rapport sexuel tant bozo passer par la pénétration eza lisumu alors ba jeune fille ebele pona koluka ko batela ntabo ya kopesa ba opesa pas ba parents na ye ntaba ya mukongo Mboujwa Nima. Ceux qui bapesi ntabate, ba parents vont comprendre que là déjà été défloré. Et là on une jeune fille ba koma kosala, azo passer sur rapport par voie anale, to par voie buccale. Donc à continue à autobengi déviationnisme sexuel. Elle fait remplacer son sexe par sa bouche ou par son anus. Oublions que tant oiseau ça la bongo, il s'expose na ba maladie et belé d'abord. Et c'est à cause de la sodomie que Nzambe aboma Sodome na Gomorre. Sodomie na Sodome. Abisoke ça la yo pas cité. Hein, ezali kamabomba te pasteur Marcelo alobi soke ça la muninga no pas cité za na microbe te. Muninga za kolela te akoyine ko sala ngo. Ndeko molinga Nzambe ba voix nyoso apesi biso eza na tina salela yango. Ozala d'accord nanga que la plupart ya homosexuels malades yo ba souffraka po eboma bango ezala hémorroïde. Oza d'accord nanga que ba purgeaka trop pour ko évacuer semence bautique la bango na rectum. Oza d'accord nanga parce que ba utiliser voix oyo esengélité voix oyo longo banité semence wana eza magazine kuna. Siko il faut baluka moyen nini ya ko bimisa yango. Il recourt facilement na ba purge. Na yoka batu mingi koloba que ba homosexuel mingi tan bakufaka parmi to babeli makasi ba parti ya nzoto ebeba makasi na kat nango ba parti wana ezali ozomona mosala nzambe oyo azoloba makambo aboye pona nini oyebi que la plupart makambo lobeza prouvé la plupart ya baninga langa basala nzambe babala ba ex-prostituée bango no sauté la plupart na bango babali ba ex-prostituée siko ba ex-prostituée wana ba mesana kana style de vie moko bakoma ba dépendante na style de vie wana aye dans le christianisme a combina style de vie na ye. Alors, local a déjà comme style de vie naie, papa a retrouvé satisfaction naie kaka na ba pratique wana, quelle qu'on soit ba conséquence. Motuande wana za na moi problème na mutu naie, o ezo senga traitement. Aza na moi problème na mutu naie ezo senga ko aider ye. Nangolu na nzambe bato wana bazaka aidable. Soka lingi tokoki ko salisa ye. Nanzela mateya Penanzela ba prière parce que za musala pasteur Placide asalaka. Ba ope basala musala na baza ebele. Ceux qui a comment na ba psychologue, ba psychiatre, ba koki ko aider po makambo zonga na nzela ya sembo. Totika ko exposer ba na nzambe na ba danger ya ndenge wana. Totika ko exposer basi na biso na ba danger ya bongo. Deko John, ozala d'accord pe nangai que la plupart ya mibali ba pratique toloba basala ngo na basi na bango na ndako te mais basala ngo mingi na basu mama na ba vice mama basala ngo mingi na ba vice mama maintenant mama konzi basala ngo te tuna mobali wana ebiso que non wana mwasi na nga parler il faut na respecter na ko détruire yete. Mais l'homme de Dieu, est-ce que est important en fait inconvénient zali ou bien zali sumu ya koyeba mwasi na oyambo ete bobala na po ebele bazamo na sunganga po na comprendre que olingaka ngai surtout ba jeune po na comprendre ko linganga to sala kaka toke na système. L'homme est égoïste. C'est que la Bible appelle impudicité, c'est tout rapport sexuel avant le mariage. Tout rapport sexuel, quel qu'on soit les motifs avant le mariage, ils ont fait partie, il y a impudicité. Mais na psychologue moi boya lobeza na ngoma bete. Na sepel makasi pour lobi okutana na psychologue. Tu as le choix devant toi à coopérer entre psychologue à lobi na Bible zoloba. Nous parlons na tinana oezali Bible. Religion mususu pe a défendre et komama na buku na bango. Menga na zolobe la Bible. Constitution. Oui, mokando onga na soutenaka yango wana yango ndenge na te ya kapona yango ndenge na motei. Constitution na nga yango wana. Buko nkola pesi ngai esika ko
bimisa oya côté ya sikoyo les rapports sexuels avant le mariage lelo yo bato bazo désirer yango kutu mingi kolekeza eza basi na temps na biso ezaki mibali mais lelo yo eza basi yebi pona nini raison mibale bana basi mingi lelo basali trop en dehors à mariage bakoli mingi bale mingi comprendre nga makambo nangi na loba muchopo ekoli bakomi trop exigeante alors alingi ayeba yo déjà soki oza performant avant bobalana na ye nokita ya kolela na ndako ya libala pala bango akolaki aliaka lipa baka 200 yozo meme na lipa pistolet atonda yango te abando kufa nzala alors po ayibaka te akomi exigeante raison mibale basi bakomi ko exiger boye ban avant libala eza pona okima impuissance sexuelle po mibali ebele na biliali ya na bisala sala na bafacteur ebele na bimela mela balembi avant ndomoni basi bakomi ko exiger tokobala na ndenge wana te soki na découvrir yo te tu vois un peu mais au monde na libanda bande ko luka ko lia mingi mais soka komi na ndako pa ko mokima te yoza fo nzoto olingi nzoto mingi oya bandi ko kima nani moi si ndeko na ngai makasi tosalaka mwa mingi tango lingi ko acquérir eloko na tango komi na yango ekomi un acquis ezalaka ndenge moko te malheureusement yango mona batu mingi bazolela tango tozaki ba fiancé bolingo zaki boyete mais banda to komi ba marié on dira négligé moi makambo belé misusu ezalaka négligence te changement ekoti transformation suite à makambo belé totiane ti mobali to mwasi tango bokomi elongo bobengami koluka po bolia mutu ezokanisa mingi mutu ezokanisa mingi bofuta ndako ya bato botangisa bana bobokola makambo belebele bosalisa bandeko na bino bosunga mosala nzambe makambo wana nyonso ezwaka mwa bokonzi ça influence un peu notre façon ya koexprimer amour et influenceaka eloko mibale tango bosi bokomi elongo moto azomona ke aza na ye toze elongo ata tosala eloko moko te sikoyo on a tout le temps avec nous on a tout le jour avec nous mais tango bobalanaki nanu te bobande okutana occasionnellement kobima ezozala ya pasi tuna moto oyo aliaka eloko moko boye rarement nazwa ndakisa koliaka poisson capitaine rarement mais na ndako na yo oliaka malangwa oliaka mpiodi oliaka malwa ngonga nyonso soko za moure ya poisson mukolo bakobenga yo na restaurant to yo moko ke restaurant lingi olia poisson ba présenter yo menu ozala tenter ya kolia nanu capitaine po eze loko oliaka mingi te oyebi ke mpiodi amuninga langa mikolo nyonso nde loko eza kosala mape na ezomema changement otozali koobserve wana voilà mobali oyo alingi nzoto mingi ndeko na nga so olandeli bien eza mobali oyo asala eloko te oui nzoto oui ntango nalobi asala eloko te papa nzoto elembaka te obima ntongo ozonga butu ata soki performance yango eza ndenge nini ekozala na mikolo kozala à la hauteur te ezalaka na mikolo ya bongo parce que fatigue mpe ezalaka na bambuteyage oyo tozokutana nango na bampiaka kofuta mapasi bacontrainte ebele elembisaka mpe nzoto mais oyo asalaka na ye eloko te ana temps nyonso mpo na ye travail na munene compagnie ne munene kombola ngo mbetu or mbetu ekozala compagnie ya motu te mon ami parce que mbetu wana omema bino na bana bana na bino nde boluki bango il faut bokola bango na bacondition bien on ne met jamais au monde po yaya na yo abokolelaka yo toleki na yo voilà on doit s'assumer voilà on doit s'assumer moto na nzambe topusa na ikokelo kendo lelo oyo bato et divorce et continue même na bino ba pasteur. Est-ce qu'un pasteur peut divorcer? Mon ami, être pasteur et être amoureux, eza makami bale keseni. Ah, pasteur. Être amoureux, eza likamususu. Être pasteur, eza likamususu. Mais pasteur abanda kisa. Côté la bangote. Non, non, tomi côté la te. Être amoureux, eza likamususu. Être pasteur, eza likamususu. Non, le belango bongo. Au cause à la pasteur. Mais dans le domaine où est science songolo za ignorant. Oza pasteur mais na makambo tali mathématique oza ignorant.
pasteur spécialité naïe et ça dans nos bibles à part ceux qui ont eu une formation à apprendre la science mususu le pasteur Walter Trobich Azaki Kolobaboye l'amour est un sentiment qui doit s'apprendre ndekonanga tango bali mwasi obali mobali en matière à bolingo pasteur azate sango azate ma pasteur azate en matière à bolingo zano likambo mwasi na mobali en matière à bolingo mukonzi mboka azate ministre azate protocole azate diacre tout diaconesse azate nous réagissons tous de la même manière en matière d'amour pasteur azanda kisate nazoya natali siyo nano okay. Siko eloko nini ezosala que ba pasteur mingi bazo divorcer avant la lobaso qui za mabeto malamu naute kotalisa aussi tantôt là que la plupart ya ba pasteur ba bala ba ex-prostituée pour ex-prostituée wana za expérimenter makasi siko tango pasteur ondimi ko bala nanaye e koma maboy oya balite amitungisa na makambo mokili oyo po sepelisa molongani na ye oya bali no oya bali te amitungisa na makambo ya nzambe po sepelisa mokili oya bali amitungisa na makambo ya mokili po sepelisa molongani na ye omoni mutu aza pasteur azo prétendre ko bala mokolo moko mais focaliser kaka na bible focaliser na bible ceux qui ongi kolobane makambo loko to solo lao abenganga charnel mutu msolo balanga pasteur wana charnel nzoto ezosala nzoto esala abosan ke kolie abosan ke kolie ezanzoto kolata ezanzoto eloko tinda ke kaza ba protocole belé ba memele ba sac ezanzoto ezanzoto mon ami pour ça la choix ya bien bilamba za la propre ezanzoto et ana nzoto moko boye o nzamba autorisé nzoto nzamba boye za wa lisumu alors ignorance wana moi si mususu akoko supporter ngote a déconner poza kana ba pasteur tende bazo divorcer bon pasteur mususu pa balaki sans vision sans faire une projection quelconque y a venir na yemoko mingi to sala ka projection y a venir a bandimi mais to bossa na projection y a venir na biso y a vi na biso comment ça pasteur abali azo sa la choix na y avec négligence pour azan eleko ya désert eleko ya pasi alingi mwasi moko oyo aza na niveau na ye mais un jour nzamba ekotombola ye ba ouverture ye abandi kokota bisika moko boye abandi pe kosimba mwa mbongo moko mwa gloire ye atali sikoyo mwasi amoni elange komi mulai malheureusement au lieu que a aider mwasi à parvenir dans niveau naie to atteindre niveau naie ya komi siko koluka ba o basi ba atteindre niveau wana nde loko zali pe ko boma mabala ya basel ya nzambe. Voilà mon ami, le divorce n'est pas quelque chose ngana koki ko soutenir parce que victime ya divorce mbala mingi ezaka ba parenté ezalaka bana pe tuna ba divorcer mingi ba koma ko regretter. Alors, il y a que passion abandon na libala ezaki amsu supportable par rapport ya on azomona tant on a divorcé. Pena eleko ya divorce bat banyo kwa mamakasi ezala basi. Eloko nyoko la basi mingi ezala égoïsme na bango. Pour moi si ceux qui abonna mobali eza rarati ka papa kende na bana. Bamona ka que papa oboko la bana bien te vice maman tango rozwesika nanga bandonio ko la bana nanga considérer ban loko bambanda omoni maman za na ba moyen te ya oboko la bana mais ndimi quand même à récupérer bana on avanda na bango mususu pe azoti kala na bana na intention ya allier la alimentaire allier la kana sima ya bana ndomona komisi bana ba maladif par la foi voilà à torturer pe mobali alors nyonso les faire partie na ba conséquence ya divorce na moni pe mibali belé kokota na vie ya désordre sexuel ya makasi si ma divorce na bango par crainte ya ko divorcer le sous un jour azobala na yete makomi ko se satisfaire en cas il y a besoin total la kaka divorce te loko la péché to péché te total la paix conséquence na yango na vie na biso moko eza nini conséquence na yango na vie ya bana na biso et ozala nini parce que un divorcé ce qui a à même ya ko encadrer bana na yete
mon ami, je suis désolé, ya lobayango, azo préparé pe ba futur divorcé. Au moment de divorcer, oyo a réussir ko encadrer bananaye. Nako luka luka, nako teka, nako sala. Bana bako yebi déjà na mutu na bango que sans biso. Tokoli na famille monoparentale, mais maman réussit ça qui to papa a réussi ça qui ko encadrer biso. Donc ngape un jour so na divorcé, nako nio kwa mate po na oluka. Na boko la banananga. Voilà. Donc, tu as formé ma futur divorcé. Voilà, tu as la sikawa au Italie, Mambi, Miebo, Kolengela, dans l'Ecclésia Biskabo Kambaka. Pasteur Placide, pourquoi le thème nayo, la thématique nayo, est à la rate? Bon, on dirait, on aura l'ouamba, on aura un bakala, on dirait, on boit là. Jamais tout le monde aura thème, non, on venir recevoir, garnison de prière, intercession, miracle, mais ils à la rate, ils à la rate, l'amour quand l'amour nous trouble. Oh le bac on a les choses là qui portier ceux qui sage mais portier et puis avant on a fait après on a fait monsieur qui alors au beaucoup lingue là ezani le bel absolument baba thématique na ndeko John na mona na kati ya Bible Jésus-Christ a opéré ba miracle sans cater sur les miracles. Jésus-Christ a opéré ba guérison. La résurrection, sans cater sur la résurrection ou sur la guérison. La parole de Dieu peut opérer miracle dans la vie à Batou. Et ça n'a pas ça nécessairement été. Et ça l'a précédé. N'a thème moko est conforme na opération tozozela. La logique n'est sengi bongo, mais la réalité est ça kakawanate. Baptême nangai evandaka mingi sur ba fait à société. Parce que Yesu azolo ba quel ce serviteur. On a kokuta est en train de donner la nourriture y a tant convenable et pas y a bampate. Mingi tozozo baptême y a likolo kaka. Nous prêchons aussi sur baptême. Il y a beaucoup de baptême moko etondi il y a impression belé na kati. Baptême moko oyo yepe mote itango abandolobela ozomona kutute ebalanite na makambo lingia loba a impressionné kaka bato na lingana nga makambo eza simple. Je n'aime pas compliquer la vie parce que l'évangile est simple. La voie du salut est lobi na biso ndimela Yesu obika. Mais yo kande bato ba compliquer ngo ndimela Yesu ndimela prophète sans ba brochure obikate ndimela Yesu mais pour solo na ye bien leke pas maman wana za ba complication inutile. Moi j'aime ce qui est simple ndenge Bible ezolo bananga na temo yo ke moto tango azoyo ka azako se retrouver au lieu ya moto ayo kolanda mateya ti azobima mituna na kyo sala nini otunie pe babeta l'histoire akangi pe eloko moko te. Soyons simples. Ta mateya Yesu aote ya makamba bambisi mutu bokonza likolo ekokani na moto moko akendaki na ebale kokanga mbisi tango azwi mbisi wana avandi pembeni ebale afongoli file na ye alongoli biloko mabe abwaki azwi mbisi bokonza likolo ekokani na moto azosala bilanga nkona musu ekoyaki na balabala mosusu na mabanga mosusu na mabela malamu. Il utilise ba illustration moko simple aux un niveau de compréhension na ya intellectuel na ya illettré. Parabole yango ba kopeba kendaka na parabole nikelo ko moko boeningisi bino. On montre que même ba parabole na ya bando se référer on a ba de Jésus parabole. Azo se référer na makambo eza simple. Aluki ba complication tel ko la sambole lilo balanzambe za sambole te sambole kokani na proverbe sambole ezali pona koluka ko tester intelligence ya moto mais proverbe za pona ko lamusa mayele ya moto na nzela ya ba allégorie. Tu vois ozo lamusa mayele ya moto ozo communiquer une leçon donnée une leçon quelconque en utilisant moi ba contour moko ou emprunter ba contour moko quelconque. J'ai opté pour ce qui est simple. Ba oyo bazui grâce ya ko compliquer les choses. Ezape grâce au bango bazui. Na moni pe ba vision ya Ézéchiel na kati ya Bible trop compliqué. Mais Esaïe a prophétisé na ebongote. Voilà, na lobela skumambo ba fiche na. Et on fait pesa biso na fiche wana pasteur et activité beaucoup ça là.
question na mutu moko te senga biso ko yambi pasteur otuni le biso question wana aseka kaka kuseki memaka nini pa na ye oseki otininga na seka lisusu mon ami nalinga ko communiquer la gaieté la joie pour n'attendre esika moko na Bible balobi ete celui qui siège dans le ciel on affiche hein oya vandi na lola aseki na kamwa jour na tangaka passage wana balobi avandi na lola aseki d'abord nzoka nzambe pe asekaka ya mibale koseka ebikisaka na mwa makono ebele to na mokili o ba problème eza mwa mingi ba difficulté eza mwa mingi bato mosusu azo se sentir mal aimé. Mais moi j'aime partager la joie, communiquer cette joie pour na kosunga pe baninga mosusu. Tu sais John, na yamba mwa bana ebele, bana ba parents na bango vivant, papa na maman, maman ni moi na ko solliciter nga lobi pasteur Placide. Est-ce que kondi makena joyeux lokola parent nanga? Nazwa baka ya bongo na lobe belé na considéraka yo lokola parent nanga nini tindi mwana wana ya bongo tam so sali moi comparaison moko ndenga mona ka yo oui ndenga zo mona nazo zala na famille na batu na société na église na se comporta na batu nyonso ndenge moko ezala mobola ezala mutu mbongo pasteur Placide partage la gaieté mais na koloba aussi Ezandengo nzamba kelinga, je me nomme Placide. Placide ngi koloba calme, ngi koloba paix. Nous ne pouvons jamais dissocier la paix et la joie. La paix et la gaieté. Tout nzambe nda dans la vraie réponse. Voilà, thème kitoko yoboté, olobi l'aimé du roi. Bile ya mokonzi. Non linga thème wana na lingala. Omoni eza carte d'annonce. Hein, eza ko annoncer l'événement mais soto komi pembe na événement ngo na otia thème ngo peza na lingala ndenge zali bilei ya mokonzi bilei ya mokonzi eza thème tolobela likambo ya les 4 jeunes hommes bakenda ki déportation na Babylone o toyebi communément na kombo ya Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel o baboyaka ko se souiller na biloko mokonzi azalaki kolia na mesa na ye tokotalisa na mateya wana pourquoi baboyaki kolia bilei wana mais awa baboyaki bandimi kolia ndunda sima ya mikolo ntango baye kotala bango bakutaki bango guerre bo très intelligent que bao baliaka na table ya roi mokili lelo ezokosa biso ezoluka ko faire voir na biso que libanda ya le roi des rois bile ya malonge ezalaka te lobiko ezalaka te lipamboli ezalaka te okozwa yango kaka epai ya roi ya mabele oyo le prince de ce monde l'objectif poursuivi na mateya oyo eza ya komema bato comprendre que la vraie bénédiction eza epai na nzambe et aussi koavertir bajeune surtout kolakisa na bajeune que cible ya makasi ya ennemi et pas ya zobwaka ndobo na ye c'est la jeunesse pokuna pe na Bible aponaka ba jeune cible ya ennemi eza ba jeune o baza intelligent aviser ba milieu estudiantin ba université ba institut ba église mabe. Oui, bon, wana eza ba église amabe ce que comme ça fait partie ya ba canaux ba créer ba église da bango mabe. Oui, wana comme parmi ba canaux o yazali kolekela pour parvenir à ce faire. Ba baloba bien, français bien, bala taka kitoko. Ngelo bate que ba pasteur balobaka. Mingi baza mingi te. Ngelo bate que ba pasteur o balobaka mabe. To baloba français bien te baza automatiquement ou nécessairement ba vrai omoni ngelo ba bongo te français ko zala ndenge mutu atangi to ndenga koleli mais l'église francophone wana nde non moi là je ne suis pas d'accord je ne suis pas d'accord biso to bongo li mutema na ba église lingala phone nazo se rappeler na mpaka na biso moko akendaka mission na mboka moko akomi kuna mokolo ba opambola ye mokolo suka ba memeli ba offrande du prophète ya milangi ya gene ba babula diamba ba memeli ba ko offrir na ye ezaki église à français te ba voyo lingala pe bazala voilà ezakan activité ezakan et puis ozala wapi na obenga bana nzambe basimba date le 1er août eza férié
mokolo tokenda kolongola mwa matiti bisika na malita ya bandeko na biso cher o batika biso soto ko sala ngwa tan après midi ko déranger te ma biso to poni avant midi poto tikela ba tout temps après midi le 1er août de 8h à 12h eza croisade munene ya édification ya prière pe ya délivrance et ko sala na salle ya alliance franco-congolaise ya Lemba ba yebi Lemba na sous-région ezali entre Église la Résurrection et le Temple des Disciples. Église la Résurrection et Bani Makas. Temple des Disciples et Yebani. Donc, entrée matete par sous-région. Pour matete, dans l'entrée à Banonou, il y a sous-région Wanana ou ya Kiimbi. Mais yo côté la matete par sous-région, toko zale sikawana, bayembi mingi baozala, motei nazanga moko na lisungi na molimo santu tozo benga même bandeko ya Brazzaville balanda biso bakomela biso même ba balanda biso libanda ya mboka d'ailleurs ba zape na ba vacances oui ba ozala na ba vacances baya nazo benga ba noso basimba bakisi o bakota bondoki to bonganga baloba na bango ke mokolo ko divulguer secret oyo kokufa moi je les appelle. Parce que Christ a besoin de ndenge wana. Babi mana mesa ya diable, baya kolia na mesa ya Yesu. Numéro ya seko. Numéro nanga téléphone, nous appelle numéro à WhatsApp. C'est le plus 243 plus 243 81 81 603 11 16 plus 243 81 603 11 16. Naza Mokambi Assemblée chrétienne les Colombiers. Eza na Lemba terminus précisément. Na Sokomi na Wenzo biso a terminus Otuni avenue Maïko. Maïko numéro 14. Tosambela mardi na avant midi 8h à 12h, jeudi na pokwa 17h à 19h, dimanche tobandaka 8h30 12h. Dimanche pende mukolo na yambaka. Donc après culte. Dimanche après culte pour mikola kati na kenda luka pe mwa kwanga. Na combien yambaka? Na yambaka gratuitement. Na yambaka ofele na pona bilongité. Topesi maton to comme na suka ilo boka bwana. Na pesi mbote na bana na ngai nyoso ba accompagner nga Nzamba Pambola Rosel Moulaba, Pambola Morel Moulaba, Suzy Congo Nzamba Pambola yo, Benel Tati Nzamba Pambola yo, Joe Pamboma Ebele. Na pamboli vraiment bana nga la lingi bango nyoso baza bana na nga. Matondo mingi. Merci mon ami. Nous surtout andaki biso na maloba ya pasteur Placide Moulapa neto cheli tono na émission mokoma elo afini mutote atungi mutoto bibebo solo to kufa na likamba bo solo et basali ya nzambe botala mateya o esengeli bokotsa na ba ecclesia na bino po mentalité to makamboyo o bokolo ban église tom sona ba famille bazwa ki yango te église esengeli epesa yango nzamba pambolo de Dieu to kutana noko za ko ya so ikolo so mesi azonite na même on a numéro ya sika botika malamu o mabota bino shalom. Merci.